Merci na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre. Likambo nalingi naloba naza kosignale bino deja po boyoka motema pasi te. Lelo toujours fête Noël. Lobi eza mokolo na biso ya communion. Mais toujours yebisa de la vie communion lobi na obanda na ntongo mpona mabondeli 7h30 konga liboso uter tovandi konga 13h fo nakende kisiasa nakende nakende te kombo tata mwana pe tata Molimo Centre bandeko balandi topesi bino merci pe topesi bino mbote lisusu bisika bozwami de part et d'autre oyo bozali kolanda ezali chaîne na biso menga makimbangu ndenge kaka bozali komona tozali kotonda na ambiance oyo ezali lelo ya kei ya boyei ya papa Simo Kimbangu Kiangani Nzambe Molimo Centre totondi awa penza ebele ndenge alakaki biso uta lobi mokolo ya le 25 mai ke akokomela biso awa na centre d'accueil yango bomoni bamama batondi ebele batata batondi ebele na ntina ya koyamba mokonzi ya bule papa Simo Kimbangu akomi biso na kati na oyo esika totombeli bino encore plus Noël na bisika bozali Noël na bisika bozali na bandako bofandi pe biso tozali na kati na oyo esika tozali kotombela bino Noël pe boyei malamu ya Nzambe na biso papa Simo Kimbangu Kiangani. Merci. Tata,
tosepela azalaki kolikolo akiteli lisolo ose mobikisi tozalaki koluka ayelelo toyamba ye nkembo likolo elimia aose yakani toyamba ye yakani tosepela yakani toyamba ye
Papa, maman, ce petit micro et pas y surveiller. Pour l'honneur. Attention, les unités d'honneur à mon commandement. En place, repos. Musique, garde à vous. Garde à vous. En place, pause. Gardez, coup. Pour le salut. Salut. Bungi, Andy Toussou, Patata Fumalongo, Fumadibou. 2, 3. Mais fixe. Mwana pe molimo sang. Papa Simo Kimbangu Kiangani mokonzi ya bule. Biso basoldat na yo pe lingomba mobimba o molongo toye liboso na yo pona kotombela yo oye imolamu na mboka ya Kinshasa. Tika ete na ndenge makolo na yo esili konyata mabele oyo. Omemela biso kimia pamba te pasi eleki. Tondeli mikakatano ya ndenge na ndenge esengo na biso na mokolo ya lelo ndenge yo osili kokoma na liboso na biso. Tosengi na tata Nzambe nkolo Yesu Nzambe molimo santu abatela séjour na yo na kati na mboka oyo na kombo ya tata mwana pe molimo santu. Amen. tata mwana pe tata molimo santu bandeko balandi tokobi lisusu na kati na chaîne na biso menga makimbangu bomoni ndenge papa asili kokota na centre d'accueil to yambi ye penza totondaki ebele bosili komona biso bana na ye totondaki ebele penza na tina nini ya koyamba papa Simon Kimbangu kianga Nzambe molimo santu ko asili kokomela biso na kati ya centre d'accueil bongo tozali kokene na kochite pe na kokoma na suka yango wana totombeli bino vraiment o ezali soirée malamu bisika nyonso bokomi boyeba toujours kolanda ko partager ko like pe ko s'abonner na chaîne na biso ya menga makimbangu na totombeli bino bisusu soirée elamu bisika bozwami na kombo ya papa Simon Kimbangu kianga Nzambe molimo santu.
Simon Kimbangu Kianga na commune biso lelo na mboka Kinshasa. Moya bienvenue et pesami déjà dans la distance Molai liboso ayaka kuti kamba alali na Banzamungu apemi mais lelo kuti mbala moko na kamba tina Kinshasa. Yango papa lobi boye asepeli na boyambi na bino besango na bino nowe ayokaki yango Kinshasa ye alobi tokokutana nde lobi kinte kobanda na 7h do na 7h30 donc mobeti ngonga banda na 7h30 nde ya mibale betami programme ebandi lokolo ezali mpe vendredi bakora kozala kobongama na pokwa nde bakora na bamouvement nyonso tokoya mpona misala jeteki dirigeant fliki pied gauche koreki interieska ngilima yerusalemi biso nyonso lobi na pokwa partir ya ba 15 totoni na centre d'accueil nde oyo etikali tokoyoka yango lobi na ntongo na monoko na ye moko mokonzi nde tala sango papa apesi biso po topesa na bino asepeli na boyambi na bino nde tokutani lobi tosuki bongo na kombo ya tata mwana mpe molimo santo amen. Tobondela Nzambe tata mwana mpe molimo santo totondi obotondi papa Simon Kimbangu Kianga ni Nzambe na biso tokumisi yo biso bana Kinshasa totondisami na esengo na grâce opesi biso ya présence na yo na Kinshasa po présence na yo epesaka kimia epesaka esengo ekangolaka biso epesaka basolution na baproblème ebele oyo tozali na yango mpasi na biso bana Kinshasa ya RDC oyebi lokolo okomeli biso awa kozana eliki ete tozwi deja solution nde yosengi na biso tozonga na bandako na kimia fongola nzela ya moko na moko boma biso bayini longola na bango na nzela na biso facilité mwana yo moko transport soki tokomi na bandako na